Filho para nos salvar. Salvador, Salvador, entregaste o teu filho para nos salvar. Ah, Pai, me ajuda. Pai, me ajuda. Na minha vida só sofrimento. Vem me socorrer. Fortalece o meu Deus, fortalece o meu Senhor na minha vida. Tô perdida. Tu és maravilhoso, meu Deus. Tu és poderoso, meu Jesus. Alors, bonjour mesdames et messieurs, bonjour encore à tous les Congolais de partout. Oyo baotala biso na 3W CL News, balobi Martin Engio vitesse fusée soit likambu. Donc bo sentir émission yango asuma nde kaka nalobaka. Donc nga na vitesse fusée mpo na bino bokamwa te so na site oyo elekela mutu te, eza nde boulot. Donc tolandaka place balobi mbisa tiolaka nde place oyo biso tolanda boulot. Donc toza, ah, merci ya trop bomona Neymar Sente oyo ya Fabregas, biso tu toyebeli. Bonjour Neymar. Bonjour papa, bonjour. Très très bien, bonne santé. Ouais, santé pepele, santé pepele. Nasir bana tu ya poto baotala sikoyo na Martin Engi vitesse fusée. Donc nga linga trop ba vitesse kolanda place actualité eza news eza po tolakisa les Congo de tous les partout oyo baotala biso sikoyo na CL News. Donc bana poto tu balela biso, boni position mouvement eza ndenge nini? Tobandi no ya Fabregas po tout le monde bayebi yo chez Fabregas. Ouais, kuna baza na bango pepele, bana bango pepele, baza très à l'aise. Soluki bango po soli na bango mona ke ba pepele. Nga pe na pepele. Kande tokutana na Nzambe asali ke tokutana. Ebele batiki biso na 5 heures lelo, na minute pe bato baotika biso bazali, mais nga na totelemi. Ya trop pene ezali, toza pe ensemble. Neymar, balobi okoka koloba te, c'est comme si donc okoka koloba te la makambo tu malembe malembe, on dirait moi, c'est pourquoi. Donc il faut ozalaka chaud chaud, oza mobali, babi yango bakomomonela o. Donc mobali alobaka mwa chaud, babi etaki oza mobali, il faut babi olobaka malembe, makambo nyonso malembe. Pourquoi on dirait mwasi? Pesela nao bato basanti mpendaki oza mwasi te, olobaka nde mwa chaud. O se rappeler na kombo un pianiste doux. Doux wana ezouta na douceur. Naza trop malili, douceur. Banga bangano bamakambo. Te, nga nabangaka te e. Zwa na maître, pardon, zwa maître. Eza na ye noni boye po émission oyo balobi vitesse ya fusée Martin Engi asala ne bémission ya bashow. Donc partout na monde bayebi ke Martin Engi vitesse ya fusée mokonzi na bango nyonso. Donc toza awa na Muchibara, toza ne awa, donc akopesela. Donc makambo nyonso nde eza. Président, mbote, bonjour na yo. Ah, bonjour mon frère, bonjour, bonjour pe monde entier. Bonsoir pe pour bato balanda biso na soir. Ah, oh, oh, pina balandi tu ya CL News. Bora mutu na nga Christelle Rose Mamoko boucle. Biso ya bien. Ndeka okuti biso bo. Ah, moi t'es meilleur pianiste du. Moi t'es na vola. Tosentir mpenza ke yango na oloba, tosentir mwa dio esalami et puis tocomprendre te, même nga na ocomprendre te sikoyo, bato tu baolanda biso sikoyo. Donc tobandi na opa na yo, ozalaki epa ya Kofi Olomide mopa oyo tobengaka lelo, mbala moko tomoni libanda osala orchestre. Pourquoi? Zongisa na bato na mwa image, bato tu basentir ke outi epa ya Kofi Olomide mopa oyo, bato tu basentir mpenza ke ye yo mwa image quoi. Agwada moto ya mbona Afrique centrale, mopa opa azali, mbote na ye. Wana vie na nga. Wana vie, papa atikala toujours papa. Moteke mwana mpe nema sente otala papa na ye. Tokangi lelo akimba te. Adémarré car na ye, otala papa na ye. Donc bato ba motema mabe te. Kota alaki kuna car aye te, mais alongwe na ye, avandi na palais, aza na car. Donc motema mabe ezala te quoi. Donc bazali abracadabra, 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 eloko ya mokonzi, le tout puissant de la musique congolaise, pongo lelele pongo mobawerabo bamona kongo yanimi. Abobanga mopau botosaka zandwa munene, bobanga mopau aboto chindika chindika kumale mauta flacha kompaniado benda singa loketwa mokonzi ndingano aleta ibaso mbololo aleta ibaso tobinana ta ibaso. Voilà, bato bacomprendre que ah, jini oye. Donc bato basentir mpendaki eza yo. Sikoyo oyebisa biso pourquoi obwaki, obwaka babiloko ya danze boye. Yo mo mpe ndimi ti olongo tika mopao, problème nini? Non, nga dans les bons, omoni mwana futaka bien te, alibéraka bien te, ou bien faux vieux, ou bien comment? Le seul et l'unique patron afuta misene, c'est Koffi Olomide. Pourquoi yo sikoyo? Bani non, vieux nazo mettre respect, bolingo. Non, problème eza nini? Papa tout so aboti mwana yo, tangisi batike mwa dame babadi ekoma mwa mwana akoli. Donc ntango nakolaki, na moke no te, naodépendre so na badi ya pale te. Nayebisaki moto ya mome respect patron, nalongwe. Abo olongwe nde nini osala bona? Oui patron abi, ok, félicitations, courage, nayebi capacité na yo, yo koéchouer te. Nga vino ya toujours kende dans les bons. Donc wana vie na nga. Lelo so babi anniversaire ya Quartier Latin, mokili bara jini oyo ozala wana, parce que nazalaki animateur ya Quartier Latin te, mais ya Koffi Olomide privé. Azomérite respect papa badidi Delpir Osandi MC Ross mpe azali via basandra Kazadi. Donc mpe azali via batuturo baya Robert, donc baisebola. Donc voilà, mbote. Vie ya bato nyonso, bato baosanti babi CNL News, balobi CL News quoi. Martin invité sa fusée aza mpona bino. Donc balobi meka totala mpenza soki okoka, mpo mobali ya tembe ya maloba ya vitesse aye awa. Donc tomoni oyo lelo na Neymar, toyebi te, tocomprendre te. Neymar aza ya Fabregas oyo bato tu bayebeli. Pourquoi badio ya boye na Neymar? Bolingi boboma bato, botumba ngombe, boboma, bosala nini? Ah, makambo oyo vraiment, pato mosenzo Dalai Lama Samindoma. Non, tobare mutu te. Neymar ayotala papa na nga wana, mwana nga, mwana nga. Neymar mpe aza ya Fabregas te. Neymar aza musique ya monde entier, ya musique Afrique. Neymar abandi musique na moto apesa d'abord kombo Neymar, c'est brigadier Sarbati, mon frère mpe azali, apesi mbote. Neymar abeta babiloko batuna bebi, abeta bedenda ye bato oyo, abeta basoko na mata kwe, abeta Robino Mundi boye, abeta bafera rando. Donc bato mingi bayebaka te, il faut nyonso wana eshua te. Et tout à l'heure bauti omoni na zigida. Donc c'est-à-dire clavier ebinisa monde entier kuna, solo te, betio bas clavier nde ebinisi biso. Alors toza mpe mwa reconnaissant, omete respect soki aye otala papa na ye, nga na papa na ye. Donc papa na blaki te, bato baza te lokola bamoni lelo oyo papa. Donc ye azomérite tout, aza wana, akopesa numéro. Oza na besoin abetela yo, benga ye, akopesa numéro. Benge na ndenge bien, na ndenge mabe te, mpo toyebi bakomotinda bato, mais yeba yo moto bazotinda. Banani bazotinda bato mpo basala nini nano na problème oyo? Banani bazotinda bato? Toyebi te na Congo, motema mabe ezala. Tinda yango mpe ya ndenge nini? Il faut éclaircir bato. Richesse ezala liboso menga na biboye, bakoma bacommentaire na bango ya mabe esala biso bien mpe ya biso courage. Babenga na ndenge bien, babenga ye, akobeta. Mais oyo akobenga na ndenge mabe, jini oyo aotala na tindo kabo. Lisu likolo ya lisu. Voilà, papa moto alinga mabe pa mwana ye. Tozongeli mwa Neymar, mwa ndambu Neymar. Neymar eza no show, eza show. Te, kozala show fo wana Jean Wait animateur. Nga naza pianiste, biso tosala makambo ya se. Naza ntango babenga déjà un pianiste doux, seke bareconnaître ke naza doux. En plus nga momu nalobaka ke bobengaka nga pianiste doux. Moni mingi aloba eza te, talaka na ye, otala maître. Nga matosi eza te, sente eza awa te. Matosi eza te, mais toloba na monoko. Neymar oyo otala maître, tomoni na maître awa, ozali pa Fabregas, owumeli te, obeti zikida oyo esali succès, babwaka yo, biso tu toyoka osimba nini, balola balola babiloko na bino nde bobengaka pesela. No oloba problème nini? Nangi natunu elo moko. Oza na ex momi na yo ti? Baza ebele, baza ebele. Ah, siko po nini ebele? Nalemba te, mpo babi fo natya oshosho. Yo lobaka nalemba te, lobaka. Sikoyo mpo na nini ebele? Mpo na nini ba ex ebele bongo? Soki na bi ebele, seki ata bazalaki 3 oyo badecevoir nga, donc ebele baza banini? Déjà Mibale. Ah, c'est Mpo ça. na nini baza? Mpo na nini? Mpo na nini ba ex? Base comporta bien te devant nga, ata mosusu nga mpe na se comporta bien te devant bango. Voilà, soki esimbi te, batikaka bafaire. Tala caméra, caméra. So esimbi te, batika baaffaire. Ndenge naloba na tout le monde oyo baolanda émission oyo, nga naza motu moko boye, naza poli, nayebi ndenge barespectaka mutu, nayebi ndenge barespectaka travail, parce que biso toliaka na Image. mosala. Biso toliaka na mosala. Nga nazolia na mosala na ngai, musique nde ezolesa nga. Lelo mona na car nazoroule, eza kaka grâce à musique, eza pamba te. Nafingi mutu te, nini te, nalongwe mpo esimbi te. Yebisa les Congolais de tous les partout ke oza lisusu epai ya Fabrigas te, olongwe. Kolongwa yango ngo bango bayebi deyaki na longwe. Avant nayebisa bango, bayebi deyaki na longwe. C'est ça, lokwa bayebi te. Babi eloko ya saleté, eloko ya saleté eza oyo obetaki wana, batanga ekombo na yo. Eloko ya saleté. Obetaki eloko ya saleté nini? Na Zigida, eloko ya saleté. Ah, Nzambe elimbisa. Nzambe alimbisa. Zigida lelo ekomi eloko ya saleté? Mais yango elobami te, eza eloko ya Ezotangisa saleté. bana, ezolesa bana. Bato baolanda yo. Ezofuta Tala bango. babillet. Baolanda yo. Efuta babillet, ekomi eloko ya saleté. Efutela na billet, eliesa mwana nana. Yokanga moni, napesa Zigida nde napesa basokola matako, batia nanu boye, baaffaire arando boye, edenda batuna bebi bazone rouge, batout va bien. Ndenge mpe nakopesa oyo ekoleka Zigida, ekoya. Nasili te, naza na trop jeune. Générique nini après Zigida oyo bobetaki, boando préparé? Lokolo ese bimi, ese bimi. Omoni lokolo lelo ebimi, nga naza te, me biloko na Oyo ngai. Tomoni balumière, makambo belakisi nini? Yo moto ozali na kati, oyebi mo basecret, makambo elakisi nini? Bino mo bomituna, botalaka, nayebisa bino makambo. Bato balali yo, yo moto ozali na kati, motu so azali na kati, abimi libanda, il faut loba basecret. Yo ozobangabanga makambo, to comprendre En te. vrai dire, nga asepele na clip wana te, mais oyo bino bomoni, bomona. Sepela nango te par rapport à nini? Il faut loba, kobanga bato te. Te, o nga nasepele nango te parce que jour yango nazalaki malade, nasa clip na maladi, donc. Bando obanga liwa obe comment? Liwa nini? Nini yango sia? Liwa nini? Ah, tika makambo. Bon, yebisa na bato clair. Mbisa aquarium. Olongwe pa Fabrigas, olongwe pa Fabrigas pourquoi? Okimi moto, okimi nini? Esimbi te. Ozokoka makambo te? Esimbi Obie te. koma kobeta esimba to? Oh, me nga natuni, so oza na ba ex momi obi bazali, mais yo na bango bosila na ndenge nini? Kosimba te, il faut claircir bato. Eza mpona mbongo bi, eza mpona makambo mosusu, eza privé mpona Nalulaka mbongo te, na vivaka bien. Parce que problème nini? Comprendre? Problème. Boye na nga na peta maître. Yo moto oza na maître, to comprendre idole te, to comprendre te. Nakolela mbongo te, ngai jamais. Mpe so tuni bango, Neymar jour moko alela mbongo, ayebisa bino jamais. Alela mbongo te, ngai natikala jamais kosenga mbongo, naboya kutu bambongo. Neymar Sente oyo abeti Zigida, biso tu toyebi ye, mokili mobimba ebinisi ye yo. Avant yo oyebisa bango, bango daya bayebi. Bayebi déjà. Merci ya trop na bato tu baolanda biso na poto. Donc nga Martin Eng, vitesse ya fusée, na solara toujours boye. Oyo amoni esui ye, akangi bamatoi ne, mpo nga na banga na nga te, makila milinga. Motema mabe te, motema mabe te. Donc motema mabe ezala te na mondo, mpo tika motu nyonso as'exprime na ndenge na ye oyo asepeli mpo asala mwa liloba mwa moke. Lobaka malamu ya Fabrigas oyo asala mpona yo. Malamu na Otala mpe caméra, esala bien. Nazotala malamu na ye wasala mpo na ngai, eza ke Abimisi yo, abimisi yo na miso ya bato. Te, nabima da na miso ya bato. Oh, ngai oyebi nga te na batya nani bo basokola matako ya baedenda. Ah, ndeko na nga, toza mpe clair ti bato naleka mpa na bango babanyama. Mais obeti mpenza nkombo esalami mpenza, tomoni yo nde chez Fabrigas. Te, kombo esalamaka Brigade Sarbati m'a baptisé au nom de Neymar Saint-Lator. C'est ça. Bon, ma ya oyo tu ya Fabrigas ya malamu nini yo? Malamu ya malamu, oui, malamu eza ke nasengaki babimisa nkombo na ngai ya pianiste du, babimisi yango, nasepeli ya trop. On est ensemble, baosala musique, nga mpe nasala musique. C'est bon. Balakisanga kofinga motu te, balakisanga mpe kochrétien motu te. Nalobaka oyo eza makambo na nga. Ya mabe, ya mabe chez Fabrigas? Ya mabe, ah, wana pena na bomoi Eza nango te, ya mabe eza te, aza bien. Te, ah, mponi nakoloba makambo nyonso te, balobaloba te, mwa fo mpe te. Nde eza boye, nde aza boye. So otali kaka baclip bani, omonaka ya mabe na baclip banini. Na mpena na tante naki kotala maître. Bandela makambo uti oloba, bandela. So otali na baclip, omona ya mabe neti lokolo, omona ya mabe na kati, lokolo ya Yango mabe. Esali mpendaki yo obendana na yo. Nga nango obenda na makambo ya bongo te, wana makambo mike. Omoni, naza pressé, naki kotala maître, nakomda oleka déjà. Nasepeli mpena ya trop ndenge topangi. Martin Eng, vitesse ya fusée, mokonzi na bango nyonso, donc naolobela. Moninga mpena mingimingi naotalisa nde Rolls Bonzolo, Aku Elofa, Moïse Oki, Junior Liomba, Miguel Bakinama, Otis Kanwa, papa na Nisia, la reine Marie Esther. Soki tozwi Esther Biuma, pourquoi pas na Liliane Mundeka, hein? Liliane Mundeka, tonton Bambalas. Titi Kuchi, Titi Kuchi, donc mbote ya trop. Zalaka wana mpo tokabwana sikoyo, toyepa nalingaka mwa question mwa moke par rapport ya baorchestre ebele. Baalbum baobimisa ezosimba, mosusu ezosimba te. Ezalaka par rapport ya kisi? Donc il faut ozala ndenge nini? Ozala na kisi ou bien il faut sambela makasi mpo makambo esimba? Kosambela Nzambe nini? Musique ya quatre choses. Première chose na musique, style ya bien, mélodie ya bien. Deuxième eza kindoki, kidi ya bulu, mais kati na bonzambe, kindoki ya mabe te, olia bato. Mpo mbisi ya aquarium azali etinanga nema sente ye ya aquarium, ye baliaka ye te. Troisième chose na musique. C'est là te bocomprendre ambiance biso osala émission, c'est toujours comme ça. Donc ekota nango mpo bamona mpenza face ne normal mpo esala danze quoi. Ezali relation. Donc bato bazala kimia na age na yo, eza oprépare, ezoya. Donc prome eza tenema sente, aza ye wana, aza na ye, aza toujours na musique. Oza na besoin na ye, akopesa numero, obengi ye na ndenge bien. Kobenga na ndenge mabe te, batinda yo sani mpo ke bajini oyo atala ye papa moto alinga mabe pa mwana ye. Benge na ndenge bien, abetela yo, opesi ye badroit na yo nde esengeli. Mais Fabrice mpo osepela te nde otelemi na ye. Kosepela te ndeni? Nde otelemi na ye. Eze Fabrice moto asala nema. Nalakisaka contrat na signaka na baorchestre. Est ce que nalakisaka contrat oyo na signaka na baorchestre? Tosinya contrat te. Yo so mona décharge oyo, soki soit signature moko boye oyo tosali boye. Donc yo ti ndoko te, boso okufa eno mpo olinga oke mpe perte kaka loko osinda no bamakambo te quoi, donc perte. Ozongisi nga mawa ntango olobi nkombo ya kufa. Nakanisi Jonathan Likompa Lindaliki, ape à son âme. Mes condoléances, toutes mes condoléances na famille. Bakoma koloba suma mba boye. Akufaki, abelaki.